Bon, en fait, eza débat moko boye stérile. Bana Poto bayebi eloko nalobi, débat stérile. Omoni, mwasi aza stérile, abotaka te. Eza débat moko ya aboutir na eloko te. Lelo so Ferre alobi kaza mwana Bandal, est ce que eza problème? Eza mpe Fally Ipupa. Voilà ce que eza na consentement na nga te. Seke yo oza rancunier. Rancunier par rapport ya? Opesi sele mais Fally Ipupa opesi te. Zela, so nalobi na olia madesu te, seke ngai na madesu tokota rancune. So nalobi nalia afumbwa te, seke ngai na madesu. Opesi sele yo mbote, mais Fally Ipupa opesi ye te. Sele mbote, est ce que napesi Ferre Gola mbote? Je salue Ferre Gola, Jésus de nuance, nike esika azali. Alors Fally? Aloba ye baloba nkombo nete pendant une année. Azwi tchaku, atie na kati ya cage, azwi ntaba, alatisi ye couronne. Elingi koloba nini? Mais tomonaka Fally aza aigle. Bo tchaku na aigle eza eloko moko. Mais ezolakisa déjà que Tchaku aloba, aigle aloba te. Puis na tigre balie banyama, balie. Alobi bien, komba batigre nde kakotaka te. Mwasi akofi ezalaka nani? Alia te. Tomona Cindy alata alia. Ntango babengaka femme alliance, babalanela na butu tu na mo libala esalama te. Satana moto apambola bango na sa mabele na cimetière. Tomonaka alliance. Mwasi ya Kofi eza alia. Oteme ezokie, luka solution noki te. Nga lilita pene, ambulance ekumba babele, ekumbinga bokono te. Mama ye mote, bokende otikanga epai ya BM. Mbala suka bakangaka mbula, bakoki te kokanga balame. Biziba na matama, chéri ya kotosone ayake wowowo. Nayebi ke naza apolitique, mais nayebisa bandeko wana nini? Nayebisa bango, omoni, soki eza ke mpo Congo evanda kimia, makila etanga su te na Est, ke esenga ke Est na Congo démocratique ekanga ekabwana, je préfère. Robino azobeta na YouTube ya osala. Ozala musicien. Robino musicien te. Par défaut. Lelo nalinga, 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 nalinga te oyo nazopwata, nalinga, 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 nalinga. Voilà, merci beaucoup na bato nyonso balandaka biso. Na profite napesa bino mbote. Oyo ezali émission na biso Pesle Elengi Plus. Oyo ezali émission moko eza le plus suivi na kati ya net. Bocontinue toujours kose abonner. Nazosenga na baabonné na biso nyonso oyo balandaka émission na biso, bocontinue toujours kolanda, kotélécharger bavideo na chaîne na biso ya YouTube DHDM TV, oyo ezali parmi bachaîne oyo ezosala fierté na kati na monde ya net. Lelo toyambi notre invité, aza déjà na biso na kati ya plateau. Biso tolingaka, comme d'habitude, ye moko ase présenter mpona bato bazolanda biso na ye na kati ya ndako bayeba soki aza nani. Bonjour papa. Ah, bonjour ndeko, bonjour na baabonné nyonso ya DMHD TV. Je sais que vous êtes très nombreux, nayebi ke déjà ntango bomoni nga, bato basepela na ngai te, déjà si babaye bato mpe balinga ngai, nayebi ke boza déjà ebele, bolobi enfin aye lisusu. Ah, merci na yo mpe osepeli koyamba nga, parce que malgré maladie oye mpenza, oyebisaka ndeko, en tout cas ata ozobela ata ndenge nini, faut osala tout oparticiper na émission, parce que batéléspectateur babengi yo, babengi ye mpe même ngai. Nayebi ke bandeko ebele baza na Afrique du Sud, napesi bango mbote. Bandeko ya France, napesi bango mbote. Bandeko nalo bafrance te, mais Europe tout entier, et pourquoi pas Amérique, Asie, Afrique, Océanie, bambote na bino. Naza wana mpona ba korépondre na bamituna na yo. Nayebi te so obombelinga nini. Merci. Nga mpe nasepeli mpo na kei, nandimaki te ke oya, mais nasepeli makasi. Ok, merci. Okoki kose présenter na devant caméra na biso, nkombo nani, mpo osalaka nini? Bon, premièrement, merci. Eza mbala liboso te naleka na chaîne na bino, mais na émission na yo, c'est pour la toute première fois. Naleka déjà na songisongi ya bastar, naleka na plusieurs sortes ya baémission na chaîne oyo. Donc bato bayebi nga, bayebi ke babenga nga orphelin de la presse, donc Bill Kilombo, orphelin de la presse. Donc ntango bobengai nga, ntango nayokaki eza chaîne na bino DMHD TV, je me suis dit donc je dois me battre, je dois faire un effort pour aller quand même partager moi moki oyo tozala nango quand même. Ntango nayokaki mpe ndeko na nga. Okomi kotravaille na chaîne oyo, esali nga plaisir nayoka yo, namona yo. Je me suis dit non, je dois aller. Donc baabonné oyo basepelaka na yo, bato balandaka yo, basabone mpe awa. En tout cas napesi bango mbote. Bill Kilombo, orphelin de la presse, na bango yeyo. Bon voilà, lelo toyambi yo vraiment na kati ya chaîne na biso oyo tolingi oyeba, tomeka koexpliquer biso à propos ya rando oyo ezoleka na kati ya commune ya Bandal. Bana Bandal bakomi kowela Bandal. So totali président Fally Ipupa bie mwana Bandal, président Ferre Gola bie mpe mwana Bandal, atanga na Bandal, président Celeo mpe abie mwana Bandal, akola na Bandal. Est ce que okoki komeka mpe koexpliquer biso, moto akoli na Bandal, ye mwana Bandal, eza nano ndenge nini, bazalaka ndenge nini? Bon, en fait eza débat moko boye stérile. Bana Poto bayebi eloko nalobi, débat stérile. Omoni, mwasi aza stérile, abota te. Eza débat moko ya aboutir na eloko te. Bill Kilombo oyo babenga orphelin de la presse lelo azalaka congolais te de nature. Nazalaka congolais te. Mama na nga aza congolais, papa na nga aza angolais. Mama na nga aza angolais, papa na nga aza angolais. Moi, je suis na Angola, mais nakoli na Congo. Na mibeko ya mboka ezalaka so osali 10 ans na pays wana, d'office okomi nationalité congolais. Moi, je fais plus de 12 ans na RDC, je fais mes études ici. Nakoli, nakomi na Njili. Bana Njili babengaka nga Njilwa. Navai na Matonge. Quand je viens à Matonge, baloba nini? Oyo ayant droit, tu vois. Papa Wemba aza mwana Matonge te. Est ce que nde yo oyebela Papa Wemba? Papa Wemba aza mwana Matonge. Papa Wemba, c'était un villageois, mais awuti province, aye nini, aye Matonge, as'installe. Lelo ekoma village Molokai. Qui a commencé avec ces histoires? C'était Papa Wemba. Lelo so Ferre alobi kaza mwana Bandal, est ce que eza problème? Aza mwana Bandal, atangi na Bandal, abandi musique na ye, orchestre oyo na minute oyo eza fierté Kinshasa, ezosala fierté RDC. Eza orchestre oyo ebimisi bamisi ebele, bakoko ebele. Eza ya orchestre euti na Bandal. Par rapport ya yo, ya idée na yo, pardon, na kati yo te, nayebi. Par rapport ya idée na ngai, yo okopesa nga nini oyo na question natuni yo ke mwana ya Bandali ya solo eza nani? Po président Ferre Gola bi atangi na Bandali. Bango nyonso baza bana Bandali. Ferre asombi mapango na Bandal, Fally akoli na Bandal, tu vois. Fally Ipupa akoli na Bandal. Vraiment na Bandal oyo tolobaki abotami, baza bapalestinien ya Bandal. Ozomona, mwana oyo abotami, akoli na Bandal, ovanda na Bandal ti lelo, c'est le Scram que je salue en passant, Poutine depuis Europe esika azali. Ozomona, ye nde moto abotami, akoli, azovanda na Bandal, tu vois. Mais le reste, Fally Ipupa ava akoli mpe na Bandal, mais Fally Ipupa aza mwana Matete na Yolo. Qui ne sait pas? Bato ebele bayeba yango te. Fally aza mwana Matete na Yolo, et puis aye Bandal, avandi na Bandal nini, avandi na Bandal nini? Il faut bien savoir. Fally Ipupa avandi na Bandal Makelele. Ferre Gola atangi, avandi na Bandal ya babelge. Selon yo, Fally Ipupa mwana Bandal te? Nalobi te kaza mwana Bandal te. Aza mwana Bandal, bien sûr. Mais aza levenant. Aza habitant ya Bandal, tu vois. Aza résident à Bandal, résidé, ex résident ya Bandal. Ferre Gola aosala carrière na asombi 3 mapango na Bandal. Poutine asombi lupango na Bandal, akoli, abotami na Bandal. Ferre Gola alobi bien: naza papa ya Bandal, ça veut dire bana na nga baza na mapangu na Bandal. Fally Ipupa aza ex Bandal ba, est ce que ex Bandalungwa, tu vois. La commune mpe tokata yango mpe kaka Bandal, ezala Bandal. Biso toyebi normalement mpena président Ferre Gola aza mwana Bumbu, mais yo komisi ye mwana Azala mwana Ngiringiri. Mwana Ngiringiri. Abotami na Ngiringiri, mais atangi na Bandal. Na minute oyo Ferre Gola aza na trois parcelles na Bandal. Soki oke na Bandal na minute oyo, balakisi mapango ya Ferre Gola, baolakisi oyo. Eyebisanga sikoyo, bana ya Ferre Gola baobenga bango bana nini? Nalobi, elingi koloba te ke so osombi lupango na Bandal, so trois parcelles, elingi olobake yo komi habitant ya Bandal. Mais zela, tant nasombi mbaba, quand tu parles de l'habitant, il faut bien analyser tes mots et tes paroles aussi. Quand tu dis que les habitants, eza bato bazovanda na esika wana. Si tu dis que moi j'ai résidé chez toi, je suis habitant de ta maison, so navanda na ndako no, oui, naza habitant ndako no, tu dois me contrôler, tu vois. C'est un peu ça. Donc aza mwana ya Bandal parce que aza na mapangu na Bandal, aza na babio na ye na Bandal. Soki na miniti oyo balobi bateka Bandal, Ferre Gola aza na part parce que aza na babiloko nde na Bandal. E bato oyo bavo baloba baza babandwala, babandwalwa, na miniti oyo baza na eloko te na Bandal. Comment tu peux crier? Bon, zela nanu, tolonga nao mpe na débat. Eza mpe débat moko bête. S'il vous plaît, zela na sisa eloko idée na nga. Bina File, mwana Kisenso, abandi musique ne na Kisenso, carrière ne Kisenso. Est ce que Bina File osala succès te? On s'évolue très bien la musique. Sikoyo oyebisanga, est ce que ezosenga Bina File fo osomba lupongo na Bandal? Est ce que mpo Papa Oyo basala succès, senga ebandal? Papa Oyo baloba Matonge eza capitale ya Kinshasa. Nani ayebi yango te? Ti lelo Matonge ezala capitale ya Kinshasa. Mais c'est comme si ozwa parti pris à faire. Mpo na moi na bato na mibale, c'est comme si ozwi mpena bato miso atano, ozwi parti mingi pris à faire. C'est comme si ono fanatique à faire. Osele yo alobi ye mpena mwana ya Bandal ne grandi. Est ce que naboyiki Sele yo mwana Bandal? Nalobi napesi Sele yo mbote, Poutine esika azali ti. Pesa mpe Fally Ipupa mbote. Voilà ce que eza na consentement na nga te. C'est que yo oza rancunier. Rancunier par rapport ya Opesi Sele yo, mais Fally Ipupa opesi te. Zela, so nalobi na olia madesu te, seke ngai na madesu tokota rancune. So nalobi nalia afumbwa te, seke ngai na madesu. Opesi Sele yo mbote, mais Fally Ipupa opesi ye te. Sele mbote, est ce que napesi Ferre Gola mbote? Je sali Ferre Gola, Jésus de Nias Nike esika azali. Alors Fally? Aloba ye baloba nkombo nete pendant une année. Ce que napesa moto abongo mbote. Pour cela que yo boyi kopesa ye mbote. Mais aloba na bino botanga nkombo na ye te pendant une année, ce n'est pas ça. Bon, en bref, pesa biso objectif normal ya mwana ya Bandal ya solo. Objectif normal ya mwana Bandal ezali, Bandal eza commune. Bandal ebeta musique te, Bandal esimba drum te, Bandal esala eloko te. Bandal eza commune lokola ba commune nyonso. Kende Bandal, makelele, okaita boye mabe. Est ce que bango mpo ani bawelaka bakota mabe te? Bawelaka bakota kito. Ferre Gola siko avant na Bandal belge oyo babelge batonga. C'est ça le problème. Ferre Gola atangi na baekole ya grave à Bandal. C'est ça ce que fait le problème. C'est ça que nga bi, c'est pour cela ozozwa kaka parti pour faire, parce que tout le temps ozoloba ozozwa parti ya bien ya faire, ozotia oyo ya Fally, otia à côté oyo asele, otia à côté. C'est comme si oza na problème na Fally. Soki oyebisinga ke natanga kombono te pendant une année, na oyebi so clair, na otanga te ata côté mabe, côté malamu. Les musiciens, question que tu me poses, la question alobaki ke musicien moko te atanga kombo e journaliste moko te to chroniqueur moko te atanga kombo ne pendant une année, totala soki okufa to obika. Biso mpe, nga mpe naloba ya boye, je vais faire comme si aexistaka te pendant une année. Jour oloba bato batanga kombo ne, nao respecter sentiment ya motu, na otanga kombo ne. Bon, c'est bon, tosote wana question. Naza ni Gaulois ni Warriors. Omoni ke Warriors natangi na facilité. Naza mwana ni effective. Mpo nini ye alobi batanga kombo ne te, mais na otanga quand même kombo ya Kabuya, aosala mosani malamu. Tu vois que ce n'est pas un problème, mais Malgré tout wana, naza na question mo eyenga mpona tuna à propos clip ya Innocent bimisi. Tozomona c'est comme si eleki trop de jetons, trop de makambo ebele wana à propos ya ve na ye moko Fally Ipupa. Yo elobeli yo nini? Bébé, tension. Je salue Innocent là où azali, je salue Rebo, je salue Gez Mawete, mwana ndeko na nga Changu, je salue ba jeune talent, je salue un père, je salue Beni Ayake depuis Lemba. Bon, na question na yo, nga amoni jeton te. Yo moni jeton te? Te, namoni jeton te. Nayebi so moko. Eh. Eza na donc façon ya seli clip wana, azwi tchaku, atie na kati ya cage, azwi ntaba, alatisi ye couronne. Elingi koloba nini? Mais tomonaka Fally aza aigle. Bo tchaku na aigle eza eloko moko. Mais ezolakisa déjà que Tchaku aloba, aigle aloba te. Mpe abi batigre balie banyama, balie. Alobi bien, komba batigre nde kakotaka te. Yo ntongo ya yemi nzembo wana esali yo ndenge? Bien. Komba batigre ndeke akotaka te. Biso toyebi Fally Ipupa mikolo azokumisa ye nde aigle. Amibenga le roi de la forêt. Mais est tomona motu moko abima, akoma kokiyemba bafaçon mo oyo nyama mo baliaka, le roi de la forêt. Zela, ntango Ferre basala featuring na Bill Clinton, baliki kokama nkoi nyama somo bongo akomisa fort, minu esili ye makasi. En plus, eloko elekeli ngai lisusu, azwi ntaba, azwi, atie couronne oyo Fally Ipupa tout le temps azosala baclip, bafoto, bashooting, azosala mikolo, azozanga bord wana te. Mais ye azwi yango, alaiti yango ntaba oyo. Deuxième fois namoni yango na clip na ye. Naolinga na mata te, bolukaka na mata. Ndenge façon tozokende. Te, omoni boli oremarquer te ke omoni Jenny Mopa esika azala, la patronne ya chaîne oyo, aosatikela ala mposa omata te, mais yo nde moto ala mposa la mata. C'est comme si oza na problème mpena na bamusicien congolais. Zela, eza mutu moko boye azwa 10 ans, ntanga ngai exemple, yo ntanga nkombo na pendant 10 ans ecréa polémique te. Ngai natangi nkombo loka ina na pamba, bakomi otinda yo otanga nkombo nango, ndima ndenge ngai atangi nkombo, me otanganga 10 ans, naloba eloo te, oacceptant. Innocent depuis 2010 oyo abima, akumisa Fally, tika natanga nkombo na ye, akumisa ye. Est ce que Fally alobaki Innocent nini? Ce que petit yango, mwana bato aboyini kotanga siko nkombo na ye, et puis alobi mpe kotangaka lisusu nkombo na ye te. Est ce que bozotenir compte ke na babisika bozotia na Fally, oyebi ke esimba esu te? Ndeti esika nini ana 95 millions de vues? Fally alibanga. Na chaîne na ye aza na 50 millions de vues. Oyo mission wana, otanga nkombo, akokisa 50 millions te na nzembo moko. Est ce que yo de omona oza na épreuve? Na tokota. Oza na épreuve? Te, tokota, bandeko baolanda, tokota. Chaîne emoni, chaîne na bino etalama monde entier, ezoleka na internet, biloko wana eza na internet. So balingi batali yo mpe ya Innoss'B, batali na nze na baémission, baloko nyonso ya kota na chaîne. C'est comme si nga na omona oza porte parole ya Innoss'B, hein? Ebanda ya Ferre comme so ya Innoss'B. C'est comme si naomona po ozo Tosala mosala ni bien. Gaz Mawete osala mosala kitoko. Gaz Mawete auti oyemba na Loko. Loko abenge basala featuring, tu vois, un album nabenga esingila, abenge Gaz Mawete. Innocent osala mosala ni kitoko, tobetele maboko te. Ntango moto osala mosala malamu, tolobaka nia osalaka mabe, mpo eza na motu moko boye akomisa bino lokwa ye nzambe na bino, faut kaka boboya baninga misusu. Ferre abeti acoustique na ye, bato nyonso bakomolanda baacoustique. Lelo bazofingi, me baobeta, baolanda nzela na ye. Asala ye mabe. Oyebi na miniti oyo, nde ye moko alobaka droit chemin, moto nyonso na droit oleka. Nayebi ke ye aza Chemin ya nani? Ya Fally Ipupa. Sens interdit, oyokango te? Droit chemin beta, sens interdit beta. Comparer droit chemin na sens interdit. Voilà, merci beaucoup bino. Konyokwamanga, nakoma kosambwisa nzoto nga mobali kitoko boye, nakoma mongamba ya bato. Oyokango te? Oyoka ba qui vivra verra te? Mais toyokango, me na miniti oyo. Bolingo esi eswanga mino na motema, pasi ebele, mais ye peut-être ezala na bato bayaka kotie maboko. Elakisi ke olingaka nde. Nde yebiso. En bref, oyo ozalaka. Modorgwamba arambwa, bayaka kotia maboko, et pourtant lelo na ntongo nalamuki, dan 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 dan. Voilà, merci beaucoup. Voilà, ezalaki Gilles Billy Kilombo, Billy Kilombo, Billy Kilombo, Billy Kilombo, Billy Kilombo. Na question moko mpona tuna awa, Billy Kilombo, na question moko. Na mission wana. Billy Kilombo. Ferre abimisi sens interdit, soki Nalobi ngam na yambi yo na plateau nanga, faut tika nga mpe natuna ko baquestion. Ya kobengaka moto afe. Naza na question mo ah, faut natuna yo. Na question mo faut natuna yo awa, nayebi te so eza mabe. Tomonaki na bafacebook, WhatsApp, tomoni ke président Kofi olobi ndenge embrassé Cindy Le Cœur, babisou, mais subitement toyo omona ye lisusu ka le même Kofi yango na mama Alida na kati ya na poto, mama Alia, pardon, napesi ye mbote bisika azali. Lolango ya dega pano elobeli yo nini? Mwasi akofi ezala nani? Alia te? Mais tomona Cindy alata Alia. Ntango babengaka femme alliance, babalanela na butu tu na moi, libala esalama wapi? Satana moto apambola bango na sa mabele na cimetière. Mais tomonaka alliance. Mwasi ya Kofi eza Alia. Ntango Kofi asala bali Alidor banzembo, Alia nani ayembela ye te na Quartier Latin? Zela, sikoyo yo olingi osala nini? Bwa sikoyo bolingi bocréer nini? Nalobi. Cindy aza musicien na Quartier Latin. Nga nalobi par rapport à Ntango apôtre Paul akomi na Bible: baiser ton frère ou ta sœur par un saint baiser. Baiser eza différent. Mais alobi par un saint baiser, alobi baiser. Eza Alobi saint baiser, eza Eza oyebi ke biso monoko ezala mbote. Ezalaka mbote, bien sûr, mais na basens wana te. Basens nini? Yo talaki yango te? Asimbi ye na matama, apesi ye bisou. Est ce que Kofi mwasi Eza archi faux. À part mwasi ya liboso Kofi asimba na matama, eza Cindy. Mais wana toyebi ye, motu nyonso ayebi ke Cindy asala makambo na Kofi, femme mariée na ye, alata pa. Baza te. Femme mariée te, papa. Yo mona yango te, otala baclip te ke badora ye. Te, tokende na logique. Femme mariée ya Kofi, c'est Alia. Wana yo confirme? Oui, j'assume mes propos, même na justice na oloba ngo. Pourquoi yo préféré kaka justice? Oh, mais moi so toyebaka na justice, mama na Didi Stone, mama na Del Pirlo, mama na Saint James, eza Liat. Leta nini apambola libala Kofi na Nanga fo ndima moninga soki osala makambo ne. Makambo nini? Zela lalo, tikela na otemps, pardon, aloba makambo nini ozoloba wana. Biso mo tozoyoka yango ndenge pena babwakelaki pena bajeton. Journaliste balabala te. Oui, tu peux ramasser les informations libanda, oanalyse oke eza vrai. Tokobenga même si mwana 2 ans, batuni eke Cindy azalaka na epa Kofi, oyebi biso pena ke aza mwasi ya Kofi, aya mpe libala. Ah bon, nayebi te. Ngai nayebi ke aza musicien, aza musicien Quartier Latin. Ye nde moto acouvra batrou. Moto oyo nde akomi kwa histoire nyonso koleka bamusicien nyonso ya Quartier Latin, eza Cindy, koleka na baoyo bazala. Mpe bakoparle sur base ya Ferre Gola. Te, tosisi wana te. Te, tosote na page wana mpona ekomi kokende ndenge ya mabe. Bato bayoki yango, bato bayoka, baloba. Continue. Bandeko oyo bolanda, bokomante. Jenny opesanga rapport. Est ce que bino boyebi ke Cindy azala mwasi ya Kofi na alliance nini, na esika nini? Papa, avant que je t'appelle toi, tu es ma femme, ou j'appelle quelqu'un ma femme, tu dois habiter chez moi. So tobalani te pendant 6 ans nde leta komo confirme we mp. Mais so nakufi, badroit na ngai ezwa pa na yo te. Mais mutu oyo Alia, so Kofi atie zolo likolo, biloko nyonso Alia na bana, Cindy na part te. Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup na ba oyo nyonso baolanda biso. So bosepeli na question oyo, numéro eza affiché, bocontinue kobenga biso, kokoma na message si réellement Cindy aza mwasi ya Kofi ou bien ayaka uniquement mpona mosala. Nangi natuna osu question mo affaire ya Ferre Gola. Toyoki azopropose na baoyo nyonso baleka na Wenge, il faut basala mwa groupe mo boye, album oyo ya sika mpo esepelisa bato nyonso nde bapanzana bome. Na kati ya album wango wana abengisi bamusicien ebele, mais tomoni Fabregas te, tomoni quelque bamusicien to baleka vraiment, tomoni mpe su Bill te. Mpo na yo, elobeli yo nini? Est ce que Ferre a génération Fabregas na Maison Mère? Mais ye mpe aleka na Maison Mère. Zela, Ferre a génération ya Fabregas na Maison Mère? Ba génération moko te, mais ye mpe aleka na Maison Mère. Selon yo. Mwasi ya liboso na mwasi ya mibale. Selon yo, encouragé. Zela, ntango baFerre baoreni na Maison Mère, ezalaki Sideji Mampata ye moko, mère suprême. Mais ntango baFabregas baoreni na maison, Zizel mpe azalaki. Ozomona, donc ça veut dire d'autre part eza ke Ferre, nalobi te ke naonie Fabregas. Et puis contrat collaboration eza na en cours, baosolola nanu. Jour wana namona mai akamba aleka na TV, alobi ke esenga mpo bila ya fo bamanager bakutana. Ce n'est pas un problème. Ferre mpe série moko boye, namona marke oyo aleka na TV, alobaki mpo collaboration ya ye na Fally mpona kosoutenir bato ya mpona kosoutenir COVID-19, esenga fo bamanager bakutana. Eza ndenge instruction ya entreprise na entreprise. Ozomona, mais Ferre na Wera baza dans les bons. Namoni bazwi Kakol, namoni bazwi Héritier Watanabe, namoni Sele oyo aza déjà. Je vois que dans l'avenir bamisi bozala ebele. Oyebi ke Ferre abimisaka bato babunga, abimisi bango na terrain. Tu sais que Ferre a fait featuring avec Tutu Kaluji. Oh, Tutu Kaluji abunga, kipele kipele kese kipepe kipele kipele kese. Ferre a fait ça. Kasi yango mpe question moko yangi natuna, namoni. Azongisa Tutu Kaluji. Eza même question yangi natuna. Premier tukutuka luji wo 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 naleli nzambe jelinana de borondo gondo borondondongo dogongo gongongo dondongogo. Ozomona. Eza na question moko yangi natuna o mpe kaka propos ya Ferre Gola na Tutu Kaluji na Fally. Tomonaki nani oyo, Ferre Gola abetaki featuring mona Tutu Kaluji. Sikoyo toyoki lisusu Ferre, Fally Ipupa aza su na featuring ye na Tutu Kaluji. Par là elobeli oyo. Bomoni sikoyo, ntango nayebisaki oke Ferre abanda makambo mpo bamusicien mosusu bakomolanda. Wana selo. Abeti acoustique, bamusicien nyonso ya Kongo bakomobeta acoustique. Omona moto azalisaka yo, oloba ye droit chemin ti moto asala nzela, bato balekaka. Omoni, sens interdit. Tutu Kaluji abungaka, yo moko oti koconfirme yango. Tutu Kaluji azala su na actualité te, mais Ferre Gola azongisa Tutu Kaluji na actualité. Lelo oyo Tutu Kaluji makambo, lelo oyo bamusicien ebele ozomona bobeti Bercy, tobete bino maboko, olati cache-nez, oyebi eke maladi eza, mais bato bayaki na kati balati cache-nez te, contamination ezali makasi. Wana eza débat te, mais moninga abeti acoustique, bato nyonso batondi, bamusicien bakoma olanda, bakoma obeta acoustique, bapesi bamélomane, tozwi eloko oyokana na confinement. Tu vois la différence? Omoni différence? Omoni ke Tutu Kaluji lelo oyo akoma important, parce que ntango obeta featuring na Tutu Kaluji, so tovandisi Tutu Kaluji na plateau, totuni nani azongisaki yo sur scène, aoloba nani? Malgré tout confinement, mais Fally mpo babeti concert moko ya monene na mboka oyo. Abetaki yango avant confinement na mboka oyo. Abeti nini mpo confinement ekuteli ye na poto? Makambo nyonso osala na poto. Avant kende, yo moni baconcert asalaki te, abeti beti. Ya malonga abetaki yango. Yo ozoni yango. Ndeti ya nini ya malonga? Joyeux anniversaire, Mama Olive Lembe. Je salue, joyeux anniversaire à Divine, hein, l'ami de Beni Ayaki depuis Lemba. Nga mpe na profite, napesi mbote na ngai na Ujana ya mama basheri. Joyeux anniversaire na ngambo. Oyo basi mwasi oyo aleki basi nyonso na kitoko, hein, yo moko oyebi ye, Ujana de la presse. Azala ya bato. Azala ya bato, hein? Ya bato. Wana azoki te. Ya bato. Tomeka na kozonga mwa moke. Ok. Babetaki concert ya makasi na mboka oyo, yo moko omonaki. Concert nga abeta na avril a na martyr, confirmé, kangi biso. Yango akende osisa ngo kuna poto, ye moto asali ke. Nga abeti na poto, esali. Ye moto asali ke makambo ya poto. Mise nini après ye? Moto afungoli ma démarche ya poto, misi akende, eza ye. Efungami. Nani asutukeli poto? Moto asutukeli poto aza te. Ekasi. Mais ye nde asali makambo ya minene. Sikoyo makambo nini ya monene asali? Droit chemin, yango alobaki yango. Droit chemin nini? Droit chemin te, ça c'est interdit nde. Tala, zela. Oyebi, pardon, Papa, pardon, oyabi zela. nga na émission loyoka Ferre abeti acoustique na ntango lo nombre bamusicien balandisi acoustique na nsima nini? So tobi tota be Ferre. Karine Mokonzi, bango mobeta baacoustique. Oh, Ferre. Nga mpe baprépare acoustique. Ferre Gola abetaki acoustique te. Bo abeta ye. Akotaki studio, akoti studio, enregistré, aye oyemba. Zela, enregistré te, azwi banzembo na ye, abeti en playback ya sous forme ya acoustique. Tu vois, quand on parle de l'acoustique, omoni même acoustique oyo ya liboso toyoka ezalaki bainstrumentiste bazala toenregistré déjà. Kasi acoustique ya vrai nde yango wana, mais oyo abeti oyo, toloba yango te ke eza acoustique. Quand on parle de l'acoustique, on parle de live ou de l'acoustique? Abeti live acoustique dans le sens il y a clip, mais audio enregistré qu'on a studio. C'est quelqu'un qui veut vous donner quelque chose de propre, de bio à manger. Après, c'est pas mélomane, le mot ya propre, ya qualité. Na yo kiso ba acoustique ba musicien nyonso ebetami o babike biso tobeta différent na tanga ba musicien ba acoustique na bango. Yaka bose eleki. Hein? Yaka bose eleki pop. Akenda azalaka azonga da orchestre na papa default. Olota to nde. Ndeti orchestre nyonso ayemba mpona biso bamusicien nyonso si balongwa. Et pourquoi mikolo oyo toyokelaka guerre ya Ferre Gola na Kabose? Yo ezolobelo. Te papa, faut bien préciser les mots. Guerre ya Kabose na Ferre Gola ndeni? Ferre Gola kobunda na Kabose? Kabose ana niveau Ferre. Baguerre musicale, yo ozoyoka yango te entre Ferre Gola? Kabose te, moni Kabose totia kuna classe ya Dimaria te. Dimaria abeti mbeyambe ekangi décembre, kende na Ntango oyoka Dimaria abetaka. Kabose Mais Kabose tia nzembo ne sikoyo aza te. Yoka baelaka te. Kala. Oyoka nyau te. Ndoto. Oyoka nzembo na moseleke te. Sikota nzembo moseleke te. Saki yo oza jaloux ya Kabose. Nayebi e Kabose ya kala, c'est bon, tobeta maboko, mais Kabose ya lelo te. Bos bajaja depuis Angola ayebi. Wana mwana poto atongo. Mwana Angola na Chikapa nde eza bo azoya. Tozela. Oyebi oyela lelo. Tozela bakoli. 14 valises à pantalon, 72 valises à polo na 25 valises à chemise. Donc nde eza boye, noyeba te nafungisa maison d'habillement, nasala nini, noyeba te. Na profite, napesa mbote na ngai na ve na ngai na kati ya États-Unis, Diogo Balo, napesi yo mbote. Napesi mbote na sere na ngai Dite Divine bisika azali. Ozomona. Na Nayebi te so ozo comprendre. Donc Kabose a fait son époque, mais na miniti oyo Kabose aza te. Na miniti oyo MPR aleki Kabose. Tika biso tovanda, yo yebisa ata MPR otia tika biso tovanda, bababisa Kabose amisa nzemboni. Alandi nzela Ferre ya acoustique, okopana o te. Jusque leo nilakisaki alandi Ferre mpo tomoni. Moto abanda liboso ya baacoustique ya na confinement nani na azwaki idée? Yo préféré non président Ferre Gola, c'est comme si yo oza parti mpo ya Ferre Gola, olakisi mpenaki fanatisme. Gaya nazalaki fanatisme te. Alors loba vérité, bagaulois nyonso bayebi ke tala papa, tolobela makambo eza actualité. Actualité eza ke Ferre Gola a fait, d'autres musiciens, bon, ils sont en train de suivre, c'est tout. Est-ce que nafingi komba motu? Na question mona tuna yo par rapport à Héritier, tomoni titre album ne mi ange mi démon. Par rapport na elingi koloba non nini? Po tozo comprendre te, confusion ekoti makasi. Pourquoi mi ange mi démon? A préféré kotia titre album ne bongo, mpo na yo elobeli oni? So natuni, oza angelu, oyebisanga te. Oza ndoki, oyebisanga te. Ça veut dire oza nani? Mi ange mi démon. C'est pour cela yango atie bongo. Papa, natuni oka question. Soki balobi ozala mosantu, oloba te mosantu eza Yesu. So nalobi no oza Satana, oloba te Satana azali. Donc ça veut dire oza nani? Mi ange mi démon. Donc ndeti nga naza mi ange mi démon, naza ndoki te, naza angelo te, naza humain, tu vois. Ntango akaboli face ya affiche, ça veut dire naza ni koto ni koto, naza Héritier Watanabe, moto na tembe. Bandako na bango bakota, ezotinda bango baloba. Motema ezoke luka solution, noki te nga lilita pene, ambulance ekumba babele, ekumbi nga bokono te. Mama ye mote bokende otikanga epai ya BM. Mbala suka bakangaka mbula, bakoki te kokanga balame. Biziba na matama, chéri ya kotosone ayake wo. Tozela mpe disque d'or, po tomoni fra Bugaza rumeli te mamo disque d'or, tozela. Ela bato mo baganga baquadra koramani aoki eza ya osomba ye wana, kompagnie ekangama te. Ah, eloko olobi yango wana. Natangi koma moto te. Merci. Tosote tomeka mpe koloba nano makambo, tomeka nano kolobela mwa moke makambo ya Bina File. Tomoni Bina File azoprépare spécial rep. Mpo na yo elobeli yo? Élève du maître, ouais, élève du maître que je salue. Pourquoi préféré kaka ezalaka spécial rep na ntango ya confinement? Mais badéconfine, état d'urgence esili ti. Selon yo? Oh, président de la République, qu'est-ce qu'avait dit? Alobi que état d'urgence esili, parce que tout le monde veut reprendre ses activités, n'est-ce pas? Nayebisaka docteur moko boye, je n'ai pas fait la médecine, mais nayebisa ye, omoni alire namoneli maladi oyo, c'est comme si tovivre nango. Docteur anayebisa ngo: oui, tu as raison, tovivre na maladi oyo. Alors kwa malaria tovivra nango, omoni maladi oyo nde eza boye, tovivre nango, ezala nango kaka. Nayebi ke Nzambe akosunga bientôt bao baza na poto ba. Nango te, eza déjà épidémie, virus ekoti na mokili, tu vois, eza déjà virus. Tocombattre, tozwa bavaccin, tozwa banini. To na Afrique toboya vaccin ti, mais États-Unis bango na bapesi vaccin. So bayeba ngai ndeti ngai naloba, so baye na Congo bapesa vaccin, na okende nazwa soki eza mpona eprotege biso. C'est pour cela jour mosusu nayebisa bandeko moko boye, nayebi ke naza apolitique, mais nayebisa bandeko wana nini? Nayebisa bango, omoni, soki eza ke mpo Congo evanda kimia, makila etanga su te na Est, ke esenga ke Est na Congo démocratique ekanga ekabwana, je préfère mpo makila etanga su te. Bilikilombo na question mo efona tuna ngo, bato bazolobela yango par rapport à makasi na baveni oki na balabala boye, bana mike, mikolo baoloba propos ya Kakao. Toyoki eke il paraît Drumer mo aremplaçaki ye, abetaki ye paralysé, donc alekaki na émission mo boye azolela vraiment na nkombo ya Kakol. Mpo na ye elobelaki? Bon, nalandaki émission wana, ndeko na nga, esalai nga mpasi. J'étais à la maison na bon, omoni Yam Siambe, que je salue en passant, je te soutiens, je suis derrière toi. Tata, si tu défends la vérité, je vais te vous soutenir. Baza moko ba père nanga, ba Yam Siambe, koko nanga eza Chic. Chic Mike Mukadi, donc Chic Monde. Grand-mère nanga eza Mama Lidi Mutamba. Mambo na ba Jenny Mupaya yebi yango. Ozomona, natalaki nde émission ezalaki na Congo Racine, ayambi motu agent nango epara asala assurage oyo azalaka Drumer, komoni Titi na Maison Mère, babanda babenge Titina, abetaka. Bon, après cela babwakelaka ye maladi, ntango bake kosalisa, c'était l'invité qui a dit ça. Soki Sebondo akoma kolanda mutu, aolanda Yams, amenace Yams, je vois pas po eni osala yango, po e mutu asali émission, eza journaliste ayambi invité, invité ozosouffrir. Papa, otali, nayebi te so otalaki émission na, les gars souffraient. J'ai eu des larmes au cœur, esali nga pasi, nalelaki. Lorsque j'ai regardé ça, namoni kaka presse en danger, Yams Yamba en danger. Naluki na me kolandela, j'aime pas condamner les gens, mais lorsque j'ai suivi, esali nga pasi, naza mutu. Eloko wana esali nga tellement pasi, nakokaki kosupporter te. Donc eza journaliste te mutu afingi Kakol. Et puis journaliste atangaki nkombo ya Papi Kakol te. Mais journaliste atangaki nkombo, atunaki invité nde alobi ke non, maladi. Ntongo nakendaki place basalisaka bato wana nde basalisaka, balobaki nani ke mutu oyo abwakeli nga maladi oyo eza mutu tosala ne mosala moko. Ozomona, parce que mutu wana ye atali ke nani aza mutu oyo basala ne mosala moko, eza Kakol. Ozomona ndeke asadose na Kakol. Donc ntongo Yams atindi bamessage ke boko ekomema na justice, nazoyeba te émission wana emema Yams na justice comment, tu vois. Donc Sebondo, oza drummer oyo osali, osala fierté ya mboka oyo partout. So batanga 5 drummer ya Congo, yo ozala na kati, meilleur drummer. Donc tika baesprit oyo ozolobaka ya komenacer, ya kobeta, ya kosala nini, eza normal TV en tout cas, ouais. Bilombo, selon yo, vrai ou faux ke Kakol abwakelaki maladi te? Bon, nakoprouve yango te, nakoprouve te ke eza faux, peut-être eza vrai. Nakoloba mpe te ke eza vrai, peut-être eza faux. Mpo ngai naza motu oyo nasalisaka te, eza ke motu wana nde alobaki bongo. Donc soki nalobi, nayoloba oyo ye motu wana alobaki Kakol moto abwakeli maladi. Mai mpe ningana ya pamba te. Boso mai eningana ya pamba te. Soki eza Kakol, problème eza kaka eza nini? Mpo moto wana alobaki ke bakotraite mpe esila nango AVC wana, paralysie wana esila nango. Bato ya mawa basoutenir motu wana as'en sortir, c'est tout. Kilombo, nangi natuna su question moko par rapport à question ya suka na biso ya Fally Ipupa. Depuis mema bamusicien na Poto ti lelo bazoya te, à propos malade ekangi bango kuna. Mais tozomona a na Kinshasa bamusicien bazobeta nde likambo ya 1000 de vues na bavues na makambo ya YouTube. Te, ezala su te. Ezala su te? Yo ozoyoka Robino te? Ezala su te. Robino azobeta na YouTube ya osala. Ezala musicien. Robino amusicien te? Par défaut. Wana ignore na miso ya bato te obie ndeni? Nalobi yango. C'est que oza problématique, hein? Par défaut. Na comprendre keke yo Bill Kilomo oza mama na rancune. Nazotuna oyo bapropos ya bato mosusu, omoni oyo aza proche ya Fally, onie. Gaz Mawete aza proche ya Fally na boye. Nzembo nyonso ya Gaz Mawete ebima eza na telefone nanga. Bino ya bino bana ntiango. Ah oui, merci. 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 Yango préféré. Obenga mwana ntiango. Yango préféré. Gaz Mawete na linga ye avant kutu ke nayebaka azala mwana ntiango. Kasi mwana bino ya ntiango te. Avant même abima na concours wana babetaka na banda olinga deya Gaz Mawete. Okoyebisa biso à propos ya bavues oyo na Barobino, nalobi wana ndenge ya mabe te. Nalobi ke par défaut, dans le sens ke aza na coin moko. Donc aza motu moko akanani me te kozala musicien, akanama mpe te kokoma leader. Donc eza kaka ke bato mo bapousse ye, esimbi. C'est ça ce qui veut dire par défaut. Donc quelque chose que olotaki yango to ezali na bapense na yo te. So ovandisi Robino lelo, otuni métier no eza nini, na obetela bino moso aza électricien, moso aza ni mécanicien, moso aza ni mannequin, moso aa na sport, nini, na métier ni moso asalaka. Mais musique eza par défaut, esimbeli, eza lokola ngai. Par défaut po asevoka. Moto mosusu bayebisi. Yo benge pardon, yoka, yoka, obenge musicien par défaut po afocaliza mingi na se baza mingi na générique. Générique ni abetaka décalé, générique na décalé, c'est deux choses différentes. Abetaka générique oyo pene ekangaka na monde. Décalé. Pourquoi ozonie? Na nie te. Oh, décalé ya musique, Arafat bayeba na musique nini? Arafat asali kombo na musique nini? Mais abeta barumba eyokana. Rumba nini? Yoka bavantard. Ndeti nini? Vantard. Ya buzu vantard, yo vantard mpenza, tangelanga trois bar oyo esala succès na mboko, ebeta nzembo ya vantard. C'est que oza problématique nde na. Azala na mwana so mwa moke, ezalaka so na ntiango akaki mama, mama ya bilo ati nzembo ya Satan. Voilà, merci beaucoup. Wana eza na onga te bina Robino Mundibu, wana eza Bill Kilombo moto ao répondre. Soko moni. Wana eza na nga te, otyanga na rankine na président, otyanga na rankine na bina. Badeplique, betela masolo ya bafabrigas ya bawata na oloba, mais kotanga na musicien par défaut to abetaka musique. Pourquoi ozobenga musicien par défaut? Na obika ku dima ya pamba, beta rumba, dima aza barumba ebele, dima ya kawana. Voilà, merci beaucoup. Na profité na pesa mbote na papa Davido depuis Bruxelles. Papa Davido depuis Bruxelles na pesi mbote. Puis Maurice, papa ya bana point point point, na pesi mbote bisiko zali, et puis Patrick depuis Canada na pesi mbote. Soko za na quelques bateaux yoko pesa mabang. Émission to comme na suka émission na biso. So za na bato oyo ko préférer olingaka mingi, baza na bamboka libanda, parce que émission eleki te trop polémique, c'est pour polémique. Vérité. Bon, nasenga pardon te, mais lelo botika na ozi ata so bomoni ke na fingi, na offensé, nasali mabe, bolimbisa. So mpo omoni ke oza na droit de réponse, numéro eza affiché wana. Nga naselaka droit de réponse te. La biso po ali babangaka mpo na eyebi mamu nalobaka. Jour na lança défi, nazala fier na défi oyo. Namona bafinga mama Amida Chati, que je salue à passer sikaza motema, papa Vital Kamere, bafinga ye. Ebi ntango alekaka na bi oyo na oyoka susu afingi nga na ye, oleki ofinga, aleki na lobi nga, oleki ofinga, aleki na. Voilà, merci beaucoup. Tokomi déjà na fin, tokomi déjà na fin, tokomi déjà na fin émission na biso. Présidentielle. Tokomi déjà na fin. Bill, Bill, tokomi déjà na fin émission na biso. So oza na quelque bato oyo olingaka baza libanda, apesa mbote. Nasenga bolimbisi te, mais lelo quand même na osé. Donc na bandako bato bosepeli nde nasengi bapardon soki na offensé bato. Je salue révérend Doudou Kionga esika azali, mon pasteur. Bosabone na c'est pas de HD TV nde bosabone awa. Je salue tous mes amis, les génies youtubeurs, hein, groupe les génies youtubeurs ya ba sud-africains, oui, parce que au moins monde place moment nakoma camarade ya ba sud-africains. Voilà, tokomi na suka. Sisi te, nazoloba te. Ah, yo nde olobaka. Bambote te, Beni ayake depuis Lemba, mbote na yo. Mama Rose Kilombo, ma mère propre, mama abotanga, mbote na yo. Rifis Mbula Boduka, mbote na yo. Bajaja Boss depuis Angola, nayebi ke oza da na nzela ozoya, bambote na yo. Nayebi ke nalati déjà, naomona nde no nde sikoyo napesi pressing mosala, hein, napesi bino bambote. Trefen Tosamba, Maleso Princia, Esther Moseka, pourquoi pas, je dis un grand merci à Suga depuis Canada, pourquoi pas à 12e Dan depuis Angola, Mélina, Étoile. Je dis merci à Banque Mondiale, et là je vois News 24 Mobimba. Je dis un grand merci à Junior Moyo Wabou. Je dis un grand merci à Chuk Mike Moukadji, mon père. Je dis un grand merci à mon grand-père plutôt. Je dis un grand merci à Daniel Akani Massaro, le grand réalisateur, mon papa. Je dis un grand merci à Jonathan Dungini, mon grand frère à moi, dans le domaine ya métier, hein, dans le métier, à sa grand frère Nanga, en tant que réalisateur, le grand réalisateur. Je dis un grand merci à Ujana, je dis un grand merci à Gladys, je dis un grand merci à tout le monde au Balinganga, au Balinganga, je dis un grand merci à Wiranson, Jibem Piana, Bino Nyonso Mbote na bino, je dis un grand merci à Maman Lia depuis France, je dis depuis Europe, je dis un grand merci na joyeux anniversaire à Maman Live Lembe Kabila, merci na batu nyonso. En tout cas, na linga bino mi on na bois quitté, en tout cas, vous comprenez nga maman nga Bibiane, bambote no yangwana pona nga na sukia. Voilà, merci de comme na biso na suka émission na biso. So mono za na posé à droit de réponse, numéro eza affiché wana. Émission na biso ezali toujours ezopesela elengi plus na makambo etali net. So lingi ko s'abonner, beta kombo ya chaîne na biso DMTV, oyo ezali moko ya ba chaîne esa fierté na kati ya net. Botika na malamu, bye bye.